Zirbaku ya Kolanda Canal Congo Television na nzira ya lokole ya Congo sango ya lokote ya Ringala Mbote pe matondo mingi bipai binso bo Zirbaku ya Kolanda biso ta Kinshasa engumba mokonzi ya République Démocratique du Congo bande kobalandi na pesibino penza Mbote tukofungula sango ya lelo pona koyebisa na binote Judith Suminwa Tuluka Moyangeli ya mblamatari ya kolo Congo Démocratique asraki bongo na likite longo na boko ba ministre po ya kolobira likambe tali bokono bobebo ya bokoti kati na kolo Congo Démocratique mingi penza na ngumba mokonze Kinshasa bokono ya variole de singe Trentina mwana mboka Roger Kamba ministre azele koyangira mambi ya bokolo ngonu bwa nzoto kati na mblamatari ya kolo amekaki kotondro makambo mango na lulenge loye bwana ngine bisa ba kongole keza maladi ba kongole te awa tozolo ba makambo ya urgence internationale bakanisi keza mbala liboso non ezali mbala liboso te parce que na 2023 ezala ki deja urgence ya portée internationale mais wana po bokono wana ezaki nando na poto ezaki na Amérique pe na poto yango na biso nde awa teyebaki bien te na poto kuna eloko ni basalaki ba vaccine ba nyonso tout o bazaki pembeni ya ba maladi vaccin wana nde ekataki bokono wana na 2023 sikoyo lokola biso tozwaki vaccin wana te nde tomoni bokone bandi o mata susi epai na biso yango mpe biso tosengi vaccin wana eya epai na biso mais de manière générale bokono wana toyebi yango parce que bandaki bandakala banda 1970 à peu près na mboka na biso surtout na bato oyo baza pembeni ya forêt bazolia ba nyama oyo ya zamba surtout ba singe et puis bato bazo lamba ba nyama wana malamu te bazo tokisango malamu te nde ezali kosala ba oyoka ebimi awa ezongi awa ekei awa mais wana depuis 1970 yango wana eza komona mingi na Équateur na Tchoapa na Tchopo mais sikoyo tomoni ke banda population na biso oyo eutaki na babitumba oyo ya M23 ebandi kokima yango toyo komona ke bokono wana sikoyo ebaluki ekomi sikoyo na batransmission na voie sexuelle yango tozo loba mpenza population na biso bokeba na kokenda gauche droite na makambo ya barelation sexuelle parce que eo mosusu emonaka mpenza malamu te eza babouton mike mike mpenza mais ezomona malamu te e wana okozwa bariske mingi donc congolais il faut ayeba makambo mibale ya liboso bokono wana eza soki osimbi moto aza nango soki olati bilamba moto aza nango soki osokoli maboko te na pembeni ya moto aza nango okosimba eloko eza na virus wana pe ozwi yango wana ya liboso ya mibale makambo tozouti koloba ya kolia banyama oyo ekufa yango moko olokoti na nzela eza malamu te parce que bokono wana ebandeli eutaki na banyama ya misato tozoloba ba relation sexuelle protégée et surtout éviter ya ba contact oyo ya bato oyo oyebi te parce que à cause ya nango oyebi na yo te soki toevite wana déjà tokitisa bokono wana ya mibale soki tondimi vaccin mpo yango nde ekataki bokono wana na poto ekataki bokono wana na Amérique mpo epai na biso ezalaka soki oyo balingi baboma biso mais bamama na biso mikolo nyonso bazomema bana na mangwele bayebi te mangwele eza vaccin bato basala vaccin ya mangwele nde bazosala ba vaccin wana pourquoi tozomema bana na biso soki tozokanisaka eza risque mangwele eza risque te mangwele nde ezobikisa bana na biso nde ezobikisa mpe na babokono oyo ya bavirus donc vaccination protection et sikoyo biso gouvernement mpo na bato oyo basi babeli basi bazwi maladi tozosoigne bango gratuitement donc il faut biso nyonso tosimba na maboko mpo tolonga bitumba wana tokoma na sango mpona koyebisa na bino te ministre d'état azali koyangela mambi ya affaire foncière mama kasia bandubola mbongo ayambaki bokobana mboka mokolo mwa lelo na esika ya mosala bokutani ba bango bozalaki mpenza na ntina kani tolandabola ya bansango na bokambemi ya mwana mboka Claude Maluma banotable ya etuka ya Kwilu bayambemaki mokolo mwa lobi moleki epai ya ministre d'état ministre ya affaire foncière mwana mboka akasia bandubola mbongo bokutani ba bango bozalaki na ntina ya kolobela likambo etali mabele epai wapi mwana mboka Willy Ichundala guverner ya kala wa etuka ya Kwilu alekaki bongo na koteka 42,000 hectares epai ya société ebengami na nkombo Teka Pongo likambo yango epesi mpasi mpe mawa mingi pamba te
bande ko ya mboka tope village en tuku mitando ba komi na kokoso penza mikolomiye. Masroma bangwe longo na mwana mboka kasi ya bandubo na mbongo ele kaki malamu, talantina libosu ya bapandi sango, ba notable ya kwilu ba beta kilo kole pona kolobate, tozari na esengo mpambate ministre d'etat, ministre ya affaire foncière ya kasi ya bandubo na mbongo, ayamba kibiso malamu penza pe na libakuli yango, tole kaki kotari sayemi kakatano miyebana ya kwilu, bazari komono mikolo miye na ndenge mwana mboka Willy Ichundala, gouverneur ya kala ya kwilu, ayebaki na koteka 42 000 hectares na société Cap Congo. Bana mboka ebele ezra basi pe mibali, bakomi na koko son penza mikolo miye mpambate, bandeko ya société ena bazari ko linga soki mokete te bandeko baye, bako kakokota na zamba mpona kosala misra miye ba misra bongo kosala. Ezala mai ekomi na ngambo ya société ena pe bana mboka bakoki lisusu kokitana mai te pona kosala misala miye bakosala kabomo mesano. Tarantina toyaki kokutana na ministre d'état, ministre ya affaires foncières mama Akasia Bandubola pona kotalisa ye makambo maemanso. Epai na ye mama ministre ayoka kibiso na mbolamo ponso pe ya la kibiso te akoleka na kosala manso masengeli mpona kozongisa bana ya kwilu na makoki tompe droit na bango. Akasia Bandubola atalisaki na bango te kolandisama na mibeko mimezele kokamba ekolo gouverneur ya province azali na makoki ya koteka bobele 200 hectares ya mabele. Nzoka nde kotala oyo ezali koselema na etuka ya kwilu gouverneur ya kala Willy Ichundala alekaki na koteka 42 000 hectares likambo ya kokamwa. Ba notable ya kwilu bakobaki mpona kolobate mabele ezalaka ya leta pe ezalaka ya bankoko pe esengeli te bana ya mboka bakoka bongo kosepela na mabele yango. Tika te ebesana bino te bokutani oyo esangisaki General Foster Munene, Honorable Bulukungu Nicolas, mwana mboka Ike Tanfu Munganda mpe mama Micheline Kulumba, député provincial honorable moto oya bunda kampo na makambetele botomba metompe développement. Banso bazalaki bana ya kwilu be basololaki longo na mama Akasia Bandubola. Lokole ya kulu ndakisa ya mbongwana. Mikro motango nkama moko tope 100 jours misila kiko koka uta Judith Sumi na tuluka asimba yenda ya kukamba mbula materi yekolo Congo Democratique. Na tina ina topusa na kipene plena mwana mboka temeteme peto mekaki kotuna ye sokie kambeli ya Judith Sumi na tuluka ezari boni boni toyoka yendenge alobaki. Uta pona makana tata mokonzi wekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo pona kofanda na ebongo ya kokamba mbula materi yekolo Congo Democratique. Judith Sumi na tuluka silaki bongo kokokisa mikolo monkama. Talantina elobele na biso ya pusa na kipene pena mwana mboka Christian Temeteme peto mekaki kotuna yeso ki mikolo monkama tope 100 jours ya Judith Sumi na ya kokamba mbula materi yekolo Congo Democratique amone yango boni boni. Toyo kayendenge alobaki. Après, le gouvernement ya Mama Suminwa va pour ça la kamene misala. Tout moni, ma ministre Yesu Supenza, va exceller, va se moussala ma kasi, va susu, va komi vandisa, kasi va susu pere, tout moni te basa le roi va pour lala. Moni ye moko mama premier ministre, 100 jours ya, tout moni te moi habile pour les alli. Moi, la ministre des Finances, on a ça, on a 100 jours, on a la réalité dans les 100 jours. Pour le salaire, il va fonctionner comme on a sur les 30 tickets. Pour foutre à Mme Morello Mobani, ministre de la Justice, on a ça, on a un tout le résultat, il est palpable, et comme on a mis sur le bateau. Tout le monde, on a ministre de la Transport, il est résultat, comme on a mis sur le bateau, on a un Onatra, puis on a commandé déjà un avion. Tout le monde est à côté du ministre de l'Infrastructure, tout le monde est au Moussala et au Salema, beaucoup Banzera et au Tongama. Il y a mal tout le monde. 100 jours après, le gouvernement soumis à la qui pour quitter, à ça pas pour ça la Moussala. Donc, vous souhaitez que l'élan pour le Bazoui, dans les 100 jours, dans les 100 premiers jours, n'a pas mort, pas ça les sous malam ou coléka. Pas que les sous moussika pour le coléka, pas là pour quitter. Moni, dans ma campagne, ma talie de défense, dans ma campagne de sécurité, dans ma campagne de économie,
matali justice, matali finance, matali diplomatie. Tout le monde était 100 jours après, il y a été Rwanda, Mali, qui a bougé. Tout le monde était basé dans Nzela et Malam. Lokole ya Kongo, Nakisa. Nasenge soso bande kubalandi bosengere koyeba terisanga ya bantoma ya kwilumpe ya yakoma bakutana kipo ya koyekola likambetali kolengere mapona minetuka ya Nord Bangi mpe etuka ya kwilu. Fabrice Nkudi Kanzenza. Isanga ya ba député nationaux de province ya Masimanimba na ngambo ya kwilumpe ya pe ya koma netuka ya Nord Bangi asangana ki uta pale di peuple pe batombra ki mongongo pona kosenga te mapona mi Male kafusale mala jituka bipande etuka ya kwilu etuka ya Nord Bangi. Nantia lukase ya sangwe batumise kuka mokura musara moko moliki. Isanga ya ba député nationaux pe provinciaux bituka bie bipande. Bazali kofunda biro ya delika bimase bazali na motema mabe. Pona kopo ya kolengre maponami. Etuka ya kwilu pe etuka ya Nord Bangi. Na bokute neboye bazali kina yango uta pale di pepre. Aleki na kutali sapondele ndenge kani. Aleki na kuboya peko kwa kabinebu ya mapona mewe. Sele makina na masimani mbapena yakoma. Eko sapo la mbala. Ebele peza makampu ya lukuta. Kona kulengele mapona mina jitika pieki bale. Kandikolo ya bakare si solo tesemi. Atari kongo na makanisi ya malamu. Tempe jitika pieki bale. Kye ulibakume. Bane ya Nord Bangi. Bane ya masimani mba. Pamituli pe bakano kubono te. Kilo ya Assemblée Nationale. Donc la bureau ya Sénat va faire des siambo à ce matin d'amis à Nord Bangi fait à Kwilu particulier pour ça la carte n'a pas pour la biangote Valentina la boîte de la pour la prochaine gana demi carte ma mon candidat qui est ma pour la professionnelle et elle est la pour ça dans l'ombre pour exemple ya pour l'aider ma pour la mi pour la professionnelle par une bana ya Kwilu ya Masimanimba et bande pour ya comment les tout ya Nord Bangi et bande les capons pour la pour ça par le pour la banque et ça là en gambe ya national puis en gambe ya provincial ba yifu se ko sentri ko yeba ki balanti ke pusa semi ya pisa manaka ka si ko pisa mate na boye ba sengi na mokambi ya mbula materi ya ekolo yale kana ko pisa mitido na mondele ya mboka tope ni ministra de l'interieur yale kana ko pisa makambo maso ya maboko mpona kolentele mapona bimango pe na ministra ya finance na pina bale kana ko pisa na semi makofi maso ma ye masinge kato kondole la binote Apo na miyanko mabongisa na kipo ya mongkori ya kipo kwa yona mwakitanta mingi mbomu yoto kule otaki ya mwakitanta kipa kusi yango na mongkori ya zome na mibari santa ya sambo kasikino lendo apo na miyanko kala na sango itali bokolongo ni banzoto bana mboka beba kate ministra provincial wa zereko yangi na mambi ya bokolongo ni banzoto awa na ngumba mokonze Kinshasa abeti lokole pona kokebisa bato likolo ya bokono ya variole de singe Georges Libenge Babuli na ye koyebisa bino ke ville ya Kinshasa ezali en danger parce que toza en insécurité ya kozala na baka ya maladi moko ou babenga yango epidemie ya kombo ya mpox maladi wana eza ko évoluer d'une manière fulgurante. Na mikolo ya lobi tozalaki 81 cas suspect, tozalaki na 20 cas confirmé et puis tozalaki na 2 cas ya décès. Mais na mikolo ya lelo naza koyebisa bino tozali na 111 cas suspect, 21 cas confirmé et puis tozali na 2 décès. Na modèle ezali kokende, eza kokende na lombango ke ifo tokeba. Il faut tout ça l'attention. Ceux qui tout ça l'attention, t'es malade ou est qu'on surprendre biso. N'ayez que ville à Kinshasa et si zoa bah épidémie est belé et puis tout ça a la force y'a commis battre la y'a quoi y'a bako éradiquer l'épidémie wana. N'ayez ni ni tout ça là pour que tout éviter maladie ou. Maladie ou bah bengi na combo mpox. Pour na komi batela na yango il faut to sukula kama boko na biso régulièrement Maleba Masusi ya ministre provincial ya santé mbele to kopesa bino mango obile ko bizali koya
Mokano moyembula materi yekolo ezwi ya kopekisa baboti te bakoki kopesa mosoro ya kante te ya mbote bana bazongela nzela ya biteyelo mpe basengeli kokomisa bana ofele kati na biteyelo balakisi bayambi yango boni boni. Moko ya balakisi ekolo Congo Démocratique asimbakili bakoli na pe ya pesaki makanisi maye na lolenge loye toyoka. Mwana mboka Raisa Malu azali ministre azali koyangila mambi éducation nationale na kati ya mbula materi yekolo Congo Démocratique. Mwana mboka oyo azaki mokano mpo ya kopekisa na bokasi bonso te ya mbote bana bazongela nzela ya biteyelo baboti bakoki kofuta misolo ya kokomisa bana nkombo kati na kelasi te mpe mosolo ya konte bakoki kopesa yango te. Mokano moye balakisi bayambi yango boni boni. Moko ya balakisi oyo tokutanaki na ye abetaki lokole mpo na koloba boye. Bon, décision n'est pas malamu, mais celui qui respecte les instructions pêche moins. Tant que vous avez un bongo, et c'est une précaution pour la balakisi. Pour la balakisi. Balakisi, vous avez un nanda, vous avez un balaké, vous profitez de moi d'inscription, vous avez inscrit moi deux bana, trois bana, et vous avez un soubi, vous avez un soubi, et comme vous avez un. Donc, quitte n'est pas que vous avez une décision à bongo, vous avez une solution pour la balakisi. Baza la peine à Bomoto. La décision est malade pour nous. Mais quand vous avez une décision, il faut que vous ayez prévention. Vous avez prévenir. Déjà, vous avez une décision moyenne, vous avez une garde fournie, vous avez une décision. Et pas de souci. Mola kisa senga kina bayembu la matari yekolote, bame kakota la mambi matari libiki ya balakisi. Yoka ndenge ya lubaki. Mbongo mbongo mande kofukita balakisi na gratuité oyo. Au moment où je parle, komi, ekiti, doko la dollar ezo mata. Mbongo ezo kita. Et comme la valeur il y a $130. Supposons que ce bongo bazo futaka $130. Est-ce que $130 mtoko sa non rentre scolaire ma kamnye sa pesa compte na école? Baza la peine à Bomoto. Jusqu'à quand ba baba vaccina so mbongo vaccina biso. Donc biso to komaka bo e ba manipuler biso biso to za bana to futa minaval na ba humanité na ba secondaire biso to tang sa yo fene. Mbongo ba futa biso za compatible été pour enseigner futa nda pour foutre la bana classe pour aller sa bana na yi. Est-ce que enseigner za na droit ko vivre bien té? Le collé ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mafinga nengumba mokonzi Kinshasa ekoma lokola motindo topelo lenge ya kobika ya bana mboka. Lokole ya Congo tosimba kiri bakuli yepona kokita na balabala pe kotuna na bana mboka injure publique ezalaka penza nini toyoka bango ndenge balobaki. Mafinga ya bosoto pe ya soni ekoma lokola lolenge ya kobika ya bana ya Kinshasa. Mokolo na babalabala toyoka kama finga ya soni. Soni ezalaka te mpona kofinga bato maloba ya mabe. Talatine lobele na biso ekitaki na nzela mpe tomekaki kotuna bana ya Kinshasa mpona likambo yango. Na boye tolanda bango ndenge balobaki moko sima na mosusu. Injure publique eza vraiment il faut ezala punissable po eza olakisa ke education echoue parce que moto azwi education bien pa bapara na ye ako banga ko finga bao bazo finga eza donc bana barata education donc eza bana pe bazako to sa baparate bazo ki mabandaku bazo kende ko za ba education pe partout donc il faut ezala punissable po emeka mwa ko disparaître za eloko moko ya ko s'inquiéter pona tina na yango te c'est la faiblesse de la loi eloko mususu ezate bato yo faiblesse de la loi et puis aza ko pesa mingi faute d'enseignement puisque kalabiso est toujours content à la classe baza ko ebisa biso ba droit ezali ba obligation pe ezali alors na ebite mikolo yo na ba enseignement primaire et secondaire ba droit ya ba citoyen ba devoir ya ba citoyen ba tangi sakali susu ya ngote ata ba sel basel ba reforme ebele na ba enseignement primaire et secondaire bon suka aboutissement nango ezali violence obozo mona bazo finga wana ko finga communauté enseignement ya sika. Bazo finga na même na ba église bazo finga na bazand congolais ko finga e communauté une monnaie courante alors pour que l'état assiste sur na magambo il fallait sincèrement l'état congolais à l'applicabilité de la loi loi et lobby qui dit la loi appliquons la loi mais mutazo finga mutu l'état zo kanga yete
Bonjour public, et comme nous avons dit que nous avons dit, surtout les chauffeurs, courtoisie et zalarate, au moment où nous avons dit que sans restriction et tout, mais l'autre chose dans l'État est que a renforcé vraiment l'éducation au niveau enseignement et base. Surtout éducation, l'enseignement de base. C'est là que tout commence. Ce que l'État a instauré, moi, système, moi, là, au niveau de la base, je crois que ça peut aussi. Mais une chose aussi est que, bah, renforcer peut, bah, mesure, bah, ok, aux offinga, quelqu'un peut pas. Parce que c'est écrit même dans nos lois, non? Ça veut dire que nous fingons une injure publique, ça peut punissable. Que l'État renforce ça aussi. Parce qu'on ne peut quand même pas assister à ça. Er, moi, je suis dans un taxi, je suis dans un taxi, je suis dans un. Mais un individu peut-être qui n'a même pas ton niveau, même maman, ce sont des situations vraiment déplorables. Nous demandons à l'État, peut-être à Salamon et Faux, il y a que ceux qui basent en au fingi et que Moutouaki a porté aux plaintes, bah kangio. Je public était fatigué parce qu'ils ont base d'éducation et un pour ceux qui nous ont dit, c'est condamné même devant la loi. C'est punissable. Parce que les lots, comment même maman Nanda, moi, je ne sais pas si c'est pas ça, ça abuse notre éducation. Surtout aussi, dans l'école, vous remarquez que dans la classe, dans l'éducation de civisme, il y a la moralité, il y a la SMON, il y a les lots, il y a les lots, il y a le système éducatif. Moi, je comprends que ainsi, tes élèves comme vous, ma bé. Ce que statuer, même à ta ministre de l'éducation, mais que la pibe, pour nous, comme ça, sur la carte de classe. Nous sommes dans le temps, là, que les gens ne sont ma bé. Et c'est le vraiment, et que même le ministère de l'éducation prévoit, même le système éducatif, et que les gens même basé à la compréhension. Le collé ya kungu ndakisa ya mbongwana makanisi ya mwana mboka bonheur nzinga nganga mayele mpona likambolie mazraki penzani ni toyo kaendenga lobaki mwana mboka bonheur nzinga nganga mayele amekaki kolimbola soki injure public ezraka penzani nini toyo kaendenge alobaki tuna ekolo Congo démocratique. Tout ça, le principe, mon co est conduire fonctionnement et à faire une autre. Oyo, mi beko elingez à la infraction, tout ça non infractionnel. Na droit pénal, na biso, tout ça, le principe, tout bien à canal attend. Y a nous l'homme criminel, nous la poigne à signer les gars. Il y a un colo bako baro, colo bate que il y a sali ezali infraction, tout ezali infraction. Kakasoki ezali bongo érigé une infraction, na code pénal na biso. Le loi na mboka na biso to ko sa la code pénal ya 1940 ezali bongo décret oyo ezaki modifié en octobre 2006 o ba intégrer ba mibeko etali mais matali violence sexuelle. Donc pendant kozonga motino na yo il faut ko sa la différence entre imputation dommageable, injure simple et injure to bengi injure public. Caractère public ya infraction ou injure public, ils ont cause sens na yango, ceux qui au sali mukanda par exemple, to lobeli moto likambo na polele, au sali mukanda au publier na ba réseaux le lo, to pe au sali mukanda au tindeli mukili mobimba ke moto songolo pakala asali eloko songolo pakala, alors que ya sali yango te. Pour qu'il peut injure, il faut que ça la différence na yango na même atali ma comportement to comment on en zela. Il y a ma femme monsieur Zali autobengi imputation dommageable moto par exemple à lobby que yo moto bomaki mama na yo par exemple ezali na ngo ki kofinga mais ezali na contexte ya kofinga na mibeko oyo tobengi yango imputation dommageable mingi na bato bako confondre imputation dommageable na injure injure bako lo par exemple tala moto munene c'est en na contexte ya mibeko bako ko lo ba ezali injure yobi ko zali ndoki. Ils allaient pas faire au barreau pour démontrer à côté. Moutou mounéne, moutou mon côté à côté pour faire à côté. Ils allaient mouquer, ils allaient mounéne. Mais vrai problème, ils allaient que mingi na bateau bako yé bate que le fait à colobé la moto polélé na misu ya bateau. Que par exemple, aux allaient moto, aux allaient makamboboye. Bako s'exposer na ba poursuite pénale. Parce que code pénal na biso na autre coloba a décret à 30 janvier 1940. Où ils a modifié en 2006. Et pour punir na
peine à certitude pénale principale. Autobengi prison. Parce que certitude pénale principale, ils allaient gongao yo mibeko elobi, soki osali eloko songolo pakala, vokotona boloko vanda na mwa ngonga wana na kati ya boloko. Mingi ya bato bakufinga bato na miso ya bato. Polele, bakoloba sans cause na réserve, bakobunga ite lobi to lobi okuna soki moto amemami, amemio na liboso ya zuzi okokosala boloko, okende kosala boloko kinongonga. Mubi mobimba. Topi et dépend na ndenge appréciation à l'état koko le babako ata ba pisi yo motango ya etumbu ya boloko te koko futa to bengi lo mande parce que mi beko e prévoir que pour na même atali injure to injure public injure simple donc to injure public koko sanctionner moto na peine ya certitude pénale principale c'est-à-dire prison à temps ou na mboka na biso prison à temps et koko ka 20 ans plus un jour te topé batio lomande à l'état au futa pour monsieur kota na libenga l'état kasi au-delà à lomande à l'état na le poto toza on tobenga ka dommage intérêt na la tête tobengi yango pritium doloris le prix de la douleur tant au fingi moto na balabala moto na zali ayoki soni ayoki pasi na mutema bato ba seki par exemple o ya zali tant mon société azali bongo na possibilité kengongo boko samba liboso ya zuzi parce que yende akoko mema makamu na zuzi te au ministère public n'a qu'à défendre mibe kotan ezali violé mais moto na koko solliciter to bengi dommage intérêt na instance po été azala rétabli na o azaki na ngo victime lokola pri ya le fait ya, par exemple ya koya ko divulguer honneur na ye to ko porter atteinte na personne na ye lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Maloba yanganga mayele bonheur nzinga bande ko balandi nde suki si bongo manso tulengela kipo ya bino mokoloma le lokasi to kosuki sansango ya biso na lisese oyo lokola moto ezali na eno likolo ya nzoto mabolongo mibale ekoki kolata ekotite botikra malamu tokutane mbala ya sima.